La vie, la vérité, le chemin. Mosusu te seyo Yesu. Bonjour, peuple de Dieu, bonjour, na pesi bino mbote na kombo na Yesu, ska nzamba lola pambo na lobi, ska nso kami, ska nzamba lola mona bino. Na poussani sous les lots pour te partager ce message, yo to lobela sur les promesses de Dieu. Na ekana ebisa mutu nyonso oyo, mutu nyonso yebi ke nzamba pesa promesse na vie. Mutu nyonso yebi ke oza na promesse nzambe na vie na yo na eka ko ebisa yo. Gardez-en comme un trésor. Gardez promesse comme un trésor. Gravez en la montée manayo. Gardez promesse nzamba peso comme un trésor. Gravez en la montée manayo. Soit autant que la Bible nzamba pesa que Joseph promesse. Joseph n'a causé un discernement nae a qui kobete la bande konaye. Na kobete la bete la ki bande konaye. Ba promesse nzambe a prometa qui nde a qui kolukela bitumba na vie. Joseph a bitumba à partir de la promesse où Nzamba a promis qu'il na vie de la betela kabande koné yangona et memela kai bitumba na vie. Dans la promesse où Nzamba tie kat na yo, gardons comme un trésor. Gravons na motema na yo ko betela ngo motonyo sauté. La promesse où Nzamba le bela yo, tôt ou tard ekoko kisama. Tôt ou tard où Nzamba le bana ekoko kisama. Dans la promesse où Nzamba tira kat na biso. Il y a 4 étapes pour accomplir la promesse na yo nzamba tsakati na yo. Pour nzamba accomplir la promesse nzamba tsakati na yo, tout ça na 4 étapes pour lekisa na nzela ba promesse na biso. Première étape est la formation. Pour atteindre promesse nzamba tsakati na yo. Première étape pour nzamba lekisa moto, est la formation. Na nzela il y a formation wana okokuta na ba épreuve belé. Épreuve wana okoza la combati okoza na bitumba makasi eza na famille na yo eza na entourage na yo okoza na bitumba makasi okoza la humilier okoza la rejeter okoza la abandonner wana eza nzela formation nzambe lekisa moto formation nzambe lekisa moto pour oyeba ko atteindre promesse na yo na deuxième étape o nzamba lekisa moto pour atteindre promesse o nzamba tsakasi na yo ezaka souffrance parce que okuta na toutes sortes de souffrance okuta na toutes sortes de souffrance na vie na yo okobanda komituna pourquoi kangai nzamba zo tester yo azotala kondima na yo okolâcher ou bien oko continuer. A collection de souffrance, à la so qui olingue l'intérêt ou bien olingue na vrai amour. Au collection de toutes sortes de souffrances. Au monde où ça la makambezo simba, to baluka bezo simba, to kende bezo simba te. Au monde comme si tout est bloqué na vie na yo. Au monde la vie normale de tos arabso maman, ils a que tos arako kumbizemi 9 mois. Na moment il y a 9 mois nous zela au botamwa na yo. Tolekana betape belé na pendant ya moment na sa grossesse tolekana betape belé o mono zo ka ba nausée o so ka olala pandi olala mopandi boy mona lingi mopandi ona te ozala bezola na ndenge o lingi ozala ndenge o lingi mais moto memi na kati lipambolo memi na kati eza ko pekisa yo osala o motema no lingi fo sala ka o bébé azo senga yo na libumu sera lingi mango pesi manga sera ozo passer na ba momo ka ba souffrance comme ko ba pourquoi na mema izemi yango. Pourquoi la maman ils aiment, pourquoi on a tout souffrir boy. Comme qu'on se lamenter, pourquoi la maman qu'ils aiment, pourquoi souffrance boy, on y a boy ma bé, on boit kasoy, au sala boy, au sanza, au sala boy. Parce que on me met les pamboli na libum na yo. O le kana maman ba souffrance. Nde to kumbara zemi, beta pané l'exception na maman souffrance. Nde to kumbara ozo mono zo kusala boy ma bozo sa boy ma bé, étape na to l'exception na maman ya grossesse na biso. La troisième étape, il y a destiné na biso to ya promesse on zamba tira kati ya moto. Troisième étape auto l'exaranango et comme ezara doute. To comme on a ba doute, comme tout est-ce que c'est vrai. O ngana yoka ki on zamba lobela kinga c'est vrai. Les appena ya solo.
eza pena ya solo, c'est vrai vraiment oyo nga na yoka to nzambe aloba eza pena ya solo. Comment soki nzambe moto alobaki na nga boye, pourquoi nazo demere na basouffrance oyo, pourquoi pasi yango ezosila te, pourquoi makambo nyonso nazosala ezosimba te, pourquoi kaka ngai, pourquoi kaka ngai, pourquoi kaka ngai, okomi kokota na badoute. Et comme beaucoup de doute comme si Nzambe ezaki makanisi na yo ezaki te Nzambe mutaloba comme si Nzambe akosala na été et ko tsa mutu na ba doute ko mondi mate ke Nzambe akosala peut-être Nzambe akosi na yenga koma bandana Nzambe loba na ngabo alakanga boye mais on a comment vivre ça les contraires ya Nzambe loba inanga nyoso na zo sala ezo simate nyoso na zo sala ezo simate zo tala koto rejet koto souffrance zo tala koto passe otala koto makambu tout grand mabe mabezo landa yo mokomi komi tout no lobi vraiment est-ce que ça promesse on vraiment solo Nzamba loba ki kokote si doute ozo croire que na Nzambe te ozo mona ke comme si Nzambe mutaloba ki no makambu o nyoso Nzamba loba ki no za lokuta. Donc troisième étape eza doute okomi kota doute okomi c'est vrai vraiment Nzamba loba ki vraiment za solo. Ce qui est appelé solo, comme tout na ba question pourquoi bozo simbate, pourquoi bozo simbate, pourquoi bozo simbate, mais là où ils ont là où Nzamba zo le qui ça pour atteindre destinée auto pour atteindre destinée auto atteindre promesse marasé ma au pendant 9 mois. Na pendant ya obi ke na 12e na ngai obi ke dire 10e na ngai ko ça na 9 mois. Obi ke dire 10e mo na mimi 9 mois. Et ça, la 9 mois. Mais jour où mon abotama o évité. Ndenge moko pina ba promesse nzamba tsakati na tsoto ebi ke nzamba prometa biso akosala biso boya kozongisa biso boya mais jour ya accomplissement ya promesse wana to ebi yango te. Yango ndeko na biso zala patient. Kozala décourager te zala patient na ba promesse nzamba tsakati na oyeba ki akokokisa yango. Akokokisa yango. Akokokisa ba promesse nyonso aloba na akokokisa kosaka te. So ten na Habakkuk, so ten Bible na Habakkuk 2 verset 3. Bible zo ebisa biso boye. Car c'est une prophétie dont le temps est fixé. Elle marche vers son terme. Elle marche vers son terme, elle ne mentira pas. Si elle tarde, attends-la, car elle s'accomplira. Elle s'accomplira certainement. Habakkuk Nzamba lobi bate umeli zela yango ekokokisama o nyoso Nzamba loba na yo zela yango ekokokisama kozala décourager te ekokokisama. Nzamba pesa ki Joseph promesse na Bible prometa ki banzela ba sonjo Nzamba banda ko révéler destinée na ye. Nzamba Joseph azalaki na kondima simba ki malgré azalaki na bitumba malgré bandeko ne balinga ki était malgré azalaki kombati bateki etiaki pa Potifar malgré akutanga komi na maison na ndoka Potifar moi ça Potifar comme luka bimana Joseph abande ko se rappeler kana ba promesse Nzamba atiaki kati na ye alors biso kuna meki ko bimana moi ça ya Potifar na ko risque na o nyoso Nzamba loba na ngana kokisa yango te. Eko risque nyoso Nzamba loba na nga ekokisa mate soki na meki ka kobimana mosa Potifar asimba katena ki ferme tiaki kwa na suka nango abimaki molongi na suka nango ba promesse wana Nzambe alakaki ekokisa maki soki kaka abimaki na mosa Potifar o nyoso Nzamba alobaka na ye elingaki kende na mai elingaki kokisa mate atela ki ferme na ba promesse Nzamba tiaki kati na ye azaki na kondima nyoso Nzamba loba na ngai kokokisama yango aboyaki kobimana mosa Potifar na suka na ngazwa ki victoire ndenge mo pito zala kozana zemi obi ke zemi ekenda rapso na 9 mois na osana 9 mois na zemi na mimi okoleka na ba souffrance mais jour obi ke mais jour to bota ka to ebité mais jour Nzamba ko mkolwana ko bote kokoka okobosa na ba souffrance nyonso omona ki pendant ba dire na ya grossesse ba souffrance nyonso omona ki olekisa ki na moment ba ya grossesse okobosa na okozana sengo ya komona bébé na yo tant komona bébé na yo okobosa na ba pasi nyonso omona ki pendant moment ya grossesse ndenge moko pe na destinée ndenge moko pe na promesse Nzamba tsaka kati na biso pour atteindre ngo koleka na ba moment ebele koleka na ba difficulté ba bitumba makambe belé pour mon ngo eza nzela formation Nzamba l'exemple pour tala kondima na biso wa ko tenir ferme jusqu'à la fin ou bien ko lâcher na ye ce que lâcher na yo mo atteindre destinée na yo exactement mais ce que tenir ferme jusqu'à la fin o Nzamba loba na yo mone ko kokisama na vie na yo
On a les cas qui ont fortifié on dit comment on zamba tchaba promesse 4 ans gardons comme un trésor gardons grave on a monté manayo yeba ki on zamba aloba no ekoko kisama oyo nyoso zo lekisana ba mama okobanga ngote bangisa ote kitsa kondima na ote ezanzela formation nzamba zo lekisa pour atteindre destinée na yo pour kokisa ba promesse na vie na yo alexa première étape esa formation deuxième étape esa ka souffrance troisième étape esa ka doute okoma na ba doute ozo est-ce que nzambe mutaloba na makambo to nzamba kosa na ngai menga na kwa siro o nyoso nzamba lobaka akokisa ka yango o nyoso la ka akokokisa. Quatrième étape esa la victoire nde na pesi bino exemple ya moi si osoka za na zemi pendant moment de grossesse au moni mokile komaka mabe et comme ozodinga so mokile to ozo mimona mabe pourquoi na membise mais jour okobota obosani souffrance nyoso to oyo mona ki pendant moment ya grossesse wana oyebi ke okoyeba ke grossesse na ngande na porteur obesa ya 9 mois mais jour okobota oyeba jour okobota te ndenge moko nzambe tanga la kaka Joseph na Bible ala kaka Joseph azaka na âge de 17 ans tanga pesa ka ba promesse ba sonjo alobela kai Joseph azaka na 17 ans nzambe ko accomplir ba promesse na temps Joseph a kokisi 37 ans après 20 ans fidélité Joseph et Fouta qui a comme qui premier ministre en Égypte. Fidélité Joseph et Fouta qui est au lâcheté. Na moment ben preuve diable bizani mone ntango nzamba meka ki Job. Taka meka ki Job. Pas tellement souffrance les cas qui mais Job abane ko banga nzambe abane ko tambo na ko banga nzambe Job abane ko sepelisa nzambe na nyonso mais tant souffrance les cas qui diable aki ko mekaye tant souffrance les cas qui moi ça Job abisi Job finga na yo nzambe ngo comment azuti ko na ba passe bo yum to tambola na ko banga yum to sala ka malamu tela nzambe tiko o continuer ba souffrance oyo finga na yo nzambe ngo kufa na yo Job aboyaki abino finga nzambe na ngaite aboyaki ko finga nzambe. Persévérance malgré la souffrance au Job amonaka yoko imaginer na mukolo moko bana na onyo surtout ba kufa mais bana ona bazaki soki babimi Job na sima bana ko tika la mona zo sala bombo offrande alobi peut-être est-ce que ba ki ba sala ki masumu na ndira bo fonda tikala ke ko na kene ko pesa ba offrande pour nzamba limbisa mabe bana na peut-être est-ce que ba kende ba bimaki ba sumu kaki mais bana ko sala ba offrande pour na bana na malgré cela nzamba permettre bana na nyo surtout ba kufi biloko na ba bien nyoso Job azalaki nango exili na mukolo moko tu peux imaginer na kokoka souffrance wana na mokilo mais malgré cela Job atenaki ferme malgré cela Job babora kondima na ete Job akangaki motema tina suka nzamba longisaki ye ayaki kozongisela ebana ayaki kozongisela ebozwi ba richesse na nyoso azalaki na nzamba zongisaki au centuple atalaki kondima na ye atalaki persévérance malgré dans la souffrance. Job azalaki persévérer ndenge bon pe Joseph malgré les cas qui n'avaient étape habitu ma famille elingi bande kona moko balingi ete bateki ti en Égypte a comme en Égypte nzambe aleki na ba moment moi ça Potifar ko sela makambo bitumba ndenge na ndenge landi ti malgré cela atika ki nzambe te malgré cela asimba ki ka ba promesse nzambe alobaki na ye e na suka na yango nzambe aki ko bimisa ye molongi. Quatrième étape il y a moment où quatrième étape où nzamba l'extraction ezaka victoire na quatrième étape yango na Joseph aki kozwa victoire akomaki premier ministre en Égypte yango na koyebisa tenir ferme ko se lâcher te tenir ferme o nyonso nzamba loba na yo gardant comme un trésor tôt ou tard ekoko kisama nde to tshikotanga na Bakuk a nde Bible les na Bakuk D3. Attends les promesses que Dieu t'a promis, attends-là. Ça accomplira certainement, ça accomplira. Gardons-le comme un trésor. Gardons-le comme un trésor. À tous les gens qui passent, à tous les gens qui simbate, yeba ki nzambo alaka yo za fidèle akosaka te. O nyonso alaka yo akokokisa yango. O nyonso loba na yo kolata nzoto. Okolata nzoto kobosa na ba souffrance nyonso leka na mona vie. Ba souffrance nyonso leka na mona vie ekokoma témoignage. Soko soki lelo nzamba saleli yo te. Soki lelo nzamba lekiso na ba formation zo ya ba passe zo mona te bitumbo zo lekisa te lobi nango de o témoigner nzambe ndenge nini. Ndenyo ko témoigner nzamba témoigner moto mona sali yo bolamu. Soko moni bolamu te na vie na ko témoigner nzambe ndenge nini. Eza moment mo ba formation zo lekisa yo polo boko ma témoignage. Comme un témoignage
ya mutu nyonso akokutana na baka oyo ozolekisa na moma oyo mpo okóma kofortifie ye lobi talanga mpe nalekisaka boye talanga mpe eloko ekomelaka nga boye tala na suka nango natenaki ka ferme nabimaki molongi na suka okóma mpe elobi témoignage ya bolamu ya nzambe okóma mpe kofortifie bandeko mosusu yango naye koasire ndeko langa tenir ferme koselâche te tambolaka na kobanga nzambe secret mosusu eza tambolaka na kobanga nzambe tambolaka na kobanga nzambe oyo nyonso nzambe aloba na yo ekokokisama olekaki na basouffrance na bahumiliation na bamakambo ebelebele olekaki na wana soki atango nzambe asala yo bolamu atomboli yo apesi oyo nyonso alobaki na yo akokisi yango ale olobi non okomi kozongisa vengeance yo osalaka nga mabe boye yo ozongisaka nga boye non yango te nzambe azosenga biso ntango nzambe akotombola yo akolekisio na baetape na yo to epesa oka eza formation alekisi yo mpo olibomona monene na ye kozongisa mabe na bato basalaki yo mabe te kovange te kozongisa mabe na bato basalaki yo mabe te Joseph ntango bandeko ne bakimaki nzala na mboka na bango biloko koleza te bakende koluka biloko kolia na Egypte bandeko ya Joseph ntango bakomaki na Egypte ntango Joseph amonaki bandeko ayebisaki bango nini bino bokanaki bosala nga mabe mais mabe oyo bokanaki bosala nga bandeko na ye na moment na bandeko ne bazalaki na moment faiblesse bazalaki suna eloko te mais bake kokuta esika bakimelaki bake koluka biloko ya kolia bake kokuta ndeko na bango batekaki babwakaki bakuti akomi premier ministre Joseph azongisaki mabe tala baki bandeko na nga bonyokolaka nga botekaka nga bosalaka nga alandisela bango maloba te bamabe oyo basalaka ye eza te so lelo nzambe atomboli oyo asali yo bolamu songolo na bapromese oyo alaka lobi ozongisa mabe na bato basalaki yo mabe non kozongisa mabe na mabe te ndeko na ngai ntango Joseph amonaki bandeko na ye na Egypte ayebisaki bango nini so totangi eza na Genèse 50 na verset 20 Bible ezoyebisa biso boye vous aviez médité de me faire du mal Dieu l'a changé en bien pour accomplir ce qui arrive aujourd'hui, pour sauver la vie à un peuple nombreux. ayebisa ye bango te ntango amona bango aloba te non bosalenga mabe bozala bokomona bokota mpe prison nde bokotaki nga prison na konyokola bino nde mpe bonyokolaki nga azalaki na bafacilité tout ya kosala bango mabe mpo azalaki premier ministre akomaki premier ministre en Égypte mais asalaki vengeance wana tabi bino bokanaki bosala nga mabe mais mabe oyo bokanaki bosala nga nzambe abongoli yango bolamu mpo lelo na sauve bino alakisi bolingo envers bandeko ne malgré basalaki ye mabe alakisi bolingo envers bandeko ne malgré batekaki ye malgré bandaki kokola bandaki kolinga ye te malgré bamaltraitaki ye na ndenge nyonso malgré cela ye alakisi eka bolingo envers bandeko na ye message on a partagé nga bandeko na nga yango wana zala na kondima tenir ferme oyo nyonso nzambe aloba na yo akokokisa yango tôt ou tard okoseka ndenge pesi bino ka exemple ndenge mwasi azalaka na zebi 9 mois ntango akobota abosanaka bapasi nyonso to amonaki pendant moment na ye ya grossesse abosanaka yango esengo ne ezalaka ntango amoni bebe na ye esengo wana tellement lekaka bosana basouffrance nyonso alekisaki pendant moment na ya grossesse ndenge moko mpo kobosana basouffrance nyonso ozolekisa na mama oyo ya formation oyo nzambe azolekisa yo okobosana basouffrance nyonso ozolekisa okobosana yango okobosana kozalaka humilie okobosana ke bafingaka yo balobaka mabe na yo sans cause mabe moko buto osala to oyebi ata motu na bakosela yo yango babamba yo baetikete nyonso barejeta bamonaka yo eloko te bapesa yo bakombo nyonso okobosana yango tenir ferme jusqu'à la fin okobima victorieux okolonga nzamba olongisa yo kobungisa elikia te ndeko na ngai message na ngai na partage yango bandeko na ngai yango wana tika nzamba lola pambola bino akokisa baposa mitema na bino tokutanya la prochaine bye